Mbote na bandeko nyonso tout oyo bozwa temps na bino ya kos'abonner na Vérité Universelle TV, mpe bandeko nyonso tout bolandaka émission na bino ya kitoko babi Chambre Haute. Nde makambo botala kaka ye moko Chance Nzasi, mwasi aleki ntaba na gu, la fia mama fia catalogue mokwa nzinzi bamona yango te. Nabosani te ye moko boss de boss John Simao Mokusa Taloba boya basamba bango banani. Nabosani te oyo azalaki bongo na nsima caméra, JM Kalombo babi mobala pembe, donc mobala mbinga na te ya Jésus Christ. Merci beaucoup. Toza awa na kati ya studio ka nde bino moko bomona na nsima na nga, tozwami bongo na moko ya langa nzembo na nkombo ya Lilas Metro Mandarine. Ebele bayebaki na Quartier Latin, ebele bayebaki ye pa Soni Chomo, ebele mpe bayebaki ye babisika mosusu boyebaki ye. Siko lelo abi acréer bord na ye moko, acréer bord ne bagarre abulu, nayebi te aobagarre na nani. Nde toza na ye awa, siko akose présenter bord na yango oyo acréer wana. Merci beaucoup. Bonjour Lilas. Oui, bonjour. Mwasa pembe, nayoki déjà komona ekomi Mandarine, nayebi te Mandarine yango wana ya lilala obie Mandarine ya wapi? Kandedi ya yo molobi, donc Mandarine ya lilala ya sucre, vraiment bayebi ngai quoi. Lilas. Keba. Mandarine. Keba, Mandarine bayo olia opamba. Ah, baolianga, baoliangi mpo banani? Mpo bavoisin. Ah bon, so balienga ba baolia, bayokaka sukali ti oliemba moko oki sukali esali yo lulemu kitoko, donc c'est que bien. Merci beaucoup Mandarine babi. Journée de la femme de makambo ba bonne fête na yo vraiment. Ah, vous aussi, bonne fête na yo. Tara lelo fête ya bamama na osavoura yango, donc naza awa na studio oyo okuta ngai, napesi bamama tu ya Congo, donc ya mokili mobimba, partout oyo bazali, babonne fête na bino. Taka lelo eza nde biso bamama, donc journée na biso vraiment, babonne fête na bino nyonso to bazwa chance ya kolanda ngai, ya koyoka ngai, babonne fête na bino. Merci beaucoup. Na ye moko lisu Papa Griffe babi bagara bonne makambo. Papa Griffe omela biso kozwami, mais tomela te na staff na Limete na 7e, tomela te. Papa Griffe, lelo si tokuti oyo kaka na studio, toyebi te oye kotala bato ou bien ke non, oye kocréer ka nde yo moko olobaki keno eza bagara bour, donc obagarre vraiment. Bon, tokoti ngai na studio grâce à vie na nga, manager na ngai, nakoloba esu nani, producteur na nga Bagara Boule, donc Papa Griffe asali ke mosusu ya bato mosusu bayebi Metro, bayebi Mandarine ya mpe bato mosusu bayebi ngai te, mais grâce na ye mwa chance ya bato ebele baoyeba ngai. Yango toya na ye lelo nde akoti nga studio. Akoti studio en tant que non danseuse ou bien chanteuse? Non te, etant que chanteuse. Mais mpo toyebi yo ozalaka danseuse, toyebeli yo mingi mpe bayebi yo, JM Kalombo ayebeli yo danseuse, boss nanga John Simon ayebeli yo danseuse, ye moko mpe lisusu Papa Griffe ayebelaki yo danseuse. Siko ndenge nini akobenda yo mopanzi na ye? Bon, kobenda nalongwa no limete, nazalaki danseuse, mais na miniti oyo nayesu danseuse te. Donc na miniti oyo na peme ya Papa Griffe aosala nga, aosala te, mais déjà asali nayemba, boyoka yango. Nazalaki danseuse, nakosuka kaka na danseuse te. Yoyebi mpe bao bazalaka badanseuse, lelo mpe bakoma oyemba. Ndeti banani? So nabandi ndeti nakozwa ndeti mama na biso Mambili ya Bele, nayebi te so nabosani, so nazwi ndeti bamama Tiala Mwana, babandaki mpe na danse. So donc so nabosani te, babandaki pa Beti Masikini, oui, bazalaki badanseuse, mais lelo mpe baosala fierté ya Congo. Yango nga mpe naa parmi bango, na bandaki na danse, lelo ndenge nasuka na micro. Yaya, merci. Ndenge outi oloba, lelo olingi osuka na micro, mpo tomoni lelo bachanteuse plutôt babimi ebele, baza vraiment ebele. Tozomona batatiana, yebaki no Tatiana na minute oyo cartonné, donc nzembo mpenza Tatiana, en tout cas ebele bambote, nzembo ne eza ndenge ya mibali, donc talaka achandise mibali ebele. Sikoyo yo lelo oye na bagara bulu, est ce que okokoka mpena bisika Tatiana aza? Te, nga Metro Lilas, donc Metro Lilas eza système ya taxi, donc taxi oyo aya mati arrêt na ye ekomi, akiti. Metro mpe aye amati arrêt na nga, donc eya kaka apusana na vanda. Donc nga naosola temps na nga, et puis eza selo temps, topesa temps na temps, comprendre. Lila mpe aye na temps na ye, aye mpe na makambo na ye, aopesa makambo na ye mpe na temps na ye. Biso tu tobeta musique, mais eza te mosu oyo te ya système ya taxi pusana tovanda. Donc obendani mokie, Metro aya ta na kati wana afandi, opesanga chance, bopesanga chance ebele. Donc. Metro Lilas Mandarine ana bino. Metro Lilas, oti oloba bien keno eza système ya taxi. Ka nde baloba 55 na baninga baloba evandeli mabe, nga aloba yango evandeli malamu. Oyo akoka te akoya tikali. Sikoyo yo moko outi oloba ke non, donc oyo akoka te atikali. Betela biso no lisolo eloko esali ke no lelo okoma chanteuse, Papa Griffe azwa yo, aproduire yo, okoma chanteuse. Outa kozala dernièrement na kati ya Quartier Latin, bato ebele ndeti nga nanu nayebeli yo na kati ya Quartier Latin. Sikoyo nini vraiment esala olongwa Quartier Latin, oya okoma chanteuse? Mpo oyebaki no Cindy aza, nayebi te so okima Cindy, so mpe okimaka Mege 30 ntango azalaki kuna, nayebi te. Te, nga nakokima Cindy te, nakokima Mege 30. Ezalaka nango. Non, ezala selon tante nayebi so ya tana tanga. Na Quartier Latin nazalaki danseuse, nazalaki chanteuse te. Nazalaki na Quartier Latin, nazalaki obina. Namoni ke temps na ngai ekoki, temps na ngai ekoki. Bon, etake Cindy na Quartier Latin, nakozala wana, donc temps na ngai ya miziki wana esimba te. Mpe nabima ye libanda, esalaki mpe ke tokutani na Bula Ngandu, atali, ateste, abi te, Metro ya ano vanda na aka nde eza système ya pusana tovanda. Oti oloba ke non, ata ke non Cindy aza wana, okoki oya na bula miziki te, obe na rythme ya miziki te. Siko elingi oloba ke non, ozalaki no na idée ya kocréer mpe miziki no mpe Kofi lokola Cindy aza na, donc okoki Cindy te nde esali ke non oye mopanzi na ye. Nakoka Cindy te ndeni, nakoki te ndeni wana ya entreprise ya Kofi. Kofi oyembisa bato ti napesaki ye mpe marché na nga te, nayebisaki ye te, comprendre. Namoni ye kaka mpo na nga, namoni ye temps na nga ezalaki wana te. Donc temps na nga sikoyo naa na Papa Griffe. Mpo totomona mpe Rosette, en tout cas ebela bambote bisika ozwami na kati ya Paris, azalaki mpe danseuse epa Kofi, lelo akomi prophétesse. Yo mpe lokola ozalaki pa Kofi, ozalaki danseuse, lelo okomi chanteuse. Peut-être bokokimaka eloko moko wana na kati ya Quartier Latin. Tokima. Oyo bino mo boyebi, ngai nayebi te. Ebon, Rosette azalaki danseuse, siko lelo nini esali ke nakoma prophétesse? Yo ozoloba makambo ya Rosette, ya se ya Rosette lelo te, ya tikali ya Quartier la te. Mais lelo nde toyebeli ye ke non, akomi nde prophétesse nde kala. Oui, seki soki eza don na ye, faut abimisa don na ye, akobomba yango te. Baloba mwinda jamais babomba yango na sa mesa to bombi yango na sa mesa, éclairé kaka ebima. Omoni eya bongo, eya na eloko tokokima wana te. Tokima ndeti nani na Quartier Latin? Tokima mutu te, eza temps na nga nde oyo esalaki ke naza esu wana te, yango naza te, donc nasamaka mosusu. Malamu Lilas, toti oyoka yo. Ebongo sikoyo ndenge obimeli na musique, obimeli mpenza idole ya nani? Atake no idole ya nani? Sikoyo idole nga na nango, idole na nga moko. Non, ndenge eza ke non, ntango banda ovanda deya na kati ya palin, oraisonne te mama Tiala Mwana nde ayembaka, mama Mbilia Bel ndenge ayembaka, mama nani te nakozwa idole ya mama Mbilia Bel ou bien ya mama Tiala Mwana ou bien ya Mege mpe ou bien ya Cindy, mpo ezalaka nango. Te, oui, kasi yango nalobi te, nga sikoyo mingimingi na idole na nga moko. Sikoyo biso barythmique nde naolanda, mpo lelo eloko esimbi mokili, lelo miziki oyo lelo ekomobetama lelo mingimingi eza international. Eza mwa bamiziki moko boye bayebi yango, rumba na biso mpe ebetama, mais sikoyo ngai nake vraiment trop rumba te, nake trop rumba te. Kala te bakozwa clip na bango, donc baosepela, baoyeba eloko nini Lila beti, ake badirection nini. Donc mingimingi vraiment eyaka idole na ngai moko vraiment, donc boyoka kaka. Sikoyo ndenge outi oloba ke non, yo moko oza idole ya yo moko Lila, donc toloba Lila aza idole ya Mandarine, non, Mandarine aza idole ya Lila. Mandarine aza idole ya Lila, donc Mandarine aza idole ya Lila, donc eza bongo. Mo badirection moko boye, badirection wana oyo ezosala mpe mosu lelo musique na monde ebeta, mpo so babike na kosi baoyoka na bango yango. Mpo lelo veya so totala ata lelo, soki obi obanda okotakota mosusu kutu na bi na kini te, soki mosusu balibanda mboka, donc soki oboyoka bamiziki oyo ebetama kuna, yo moko osentir ke miziki yango oyo Mandarine alingi abeta. Miziki nini? Eza rumba, eza nini, eza zouk obe eza miziki nini? Mpo ozobombaka te, eza rumba te, saki eza zouk nde obetela biso. Eza afrobeat, donc naobeta afrobeat. Bon, afrobeat ozobeta wana, est ce que awa vraiment oza sûr ndenge obeta yango mpe rythme wana kini mpe na Congo ekotalema mpenza? Oui, baotala yango, pourquoi pas, oui, baotala yango. Yango nyonso bango bapesaka kaka chance, donc bapesaka kaka chance, baosepela, bakozala déçus te. Donc biloko ya bien. Donc na kinga na kimandari na idole na nga moko, bopesanga chance. Merci beaucoup. Namoni Antonio Barboso na kati ya Suisse auti otindela nga message, abi ke non, parce que Lila koyemba nzembo na yo oyo outi oyo tokuteli yo na studio, yo moko na monoko, sans que non instrument ebeta, donc oyemba ngo na monoko. Ok, ce n'est que le début, oui, pourquoi pas, ya nzembo na nga ti. Ah, merci beaucoup JM Kalombo, toyoka ye nanu. Ce n'est que le début, ce n'est que le début, oh, ce n'est que le début, ce n'est que le début, ce n'est que le début, oh. La distance d'esprit, Saint-Esprit, la distance de mon esprit, Saint-Esprit. Nabeta na Quartier Latino, nabeta na Maison Mère, oh, nabeta na Planète Élégance, nabeta na Collège des Nobles, hein. Donc yango wana vraiment, bon, nayebi te, donc nga kaka mandarine, donc idole na nga moko yango vraiment. Merci beaucoup. Nini esali keno na nzembo na yo, ndenge osali, toboyoki na introduction ya nzembo na yo, obandi liboso keno nabeta na Quartier Latin, nabeta na Maison Mère, obeta lisusu na bosani na Planète Élégance. Nini esali keno introduction ya nzembo notia nanu baplace oyo oleka wana? Oui, donc eza nzela na ngai nalekaki ti nzela na ngai naleki pa vie na ngai Ntione, napesi ye bambote, naleki pa vie na nga Quadra, naleki pa vie na nga Papa D'amour, et puis kesona vie na biso Soni Etiomo. Donc tellement nalekaki wana, mosusu bato bakomona kaka Lilas Mandarine, bayebi ya mosusu suksi te. Yango nabandi bango na baplace oyo naleki, nayebisi bango na miziki po bako bauti wapi, azalaki wapi, toyebi ye te, abimeli wapi. Donc nabimeli wana baplace wana, natangeli mosu sikoyo na minute oyo. Donc nana maboko epa mama ye, donc naoseka kaka, naosepela. Donc na minute oyo vraiment bagara bunda simbi ti bomona métro boye, donc bagara boye bajete osanti badirection yango. Mais Lilas, kotala yo vraiment nayebi te, mpo lelo na kati ya terrain toyebi mpenza mama na biso Tiala Mwana no asili te, mama na biso Mbili ya Bel, biso kozwami mpenza bambwere nze kokele nze mpenza mama Tiala Mwana mbwere nze, donc nano no asili te. Ba ndeko na biso mosusu nde nauta koloba ba Tatiana nano basili te. Sikoyo oyo ye ndenge oyebi, est ce que mpenza okokoka na bango, bien ke non oye nango kaka po tia motu lobi nango, donc oyebeli projet oyo oza nango? Soki oyebela projet, seke ere na bandenge makambo ya danse, seke ye natika ye danse, mama na ngai navaa na nga ere nakuti makambo na biso toza na système ya taxi. Donc yo olingo otikela nga place te? Non, nga deya nakoti wana nde toa 4, nde bazalaki 4, nga donc naye nabakisami 5e, nayaka wana kati na bango. Banani wana bazalaki 4? Okotangela biso bakombo, tosolola entre nous. Lelo eza journée de la femme, non? Tosolola entre bafemme mibale. Non te, bongo nde tokotaka na taxi, okoyeba nani na nani avandi. Yo mokoti nokaa na taxi wande, otuna mama yo komono nani, papa yo komono nani, mpo oyeba bakombo na bango. Non, nga nakoti na nga, namoni ka bato bavandi na ye wana, pusana navanda, pusani navandi. Mais oyebi na taxi yango, oyebi mama Mbilia Bel quand même, oyebi mama Tiala Mwana? Wana baicone wana, bamare baa na bango, mais faut bapusana kaka métro avanda. Ebongo Tatiana, ebongo Patience oyo awuta na kati ya Quartier Latin, donc na kati ya taxi na mpo na kati ya taxi na boza elongo? Ouais, wana se nanga Patience Bembo, bon, apesi ye bambote, donc bonne fête ya bamama. Bon, apusana kaka, donc na ntango to akaka pusana métro avanda, donc apusana kaka, donc apusani taxi etelemi, taxi me natelemisi taxi na ye, aomema, donc yo oboya te, donc oyo oboya aokita. Oyo aboya okita, mais oyebi ke no Valente mpe aza mopanzi wana. Te, bona masolongo bongo nga nayebi vea te, nayebi te, nayoka ye te, nayebi Valente na makambo ya danse, nayoka no nzembo ni te, mais oui, nayoka te, nayebi te soki abeta, mais natala te, nayoka te, nayokaka kaka. Oyokaka, mais aza na kati ya studio. Ana kati ya studio. Mais oui. Ah, ok, babonne chance, napesi ye babonne chance, mais nayebi te. Merci beaucoup. Lokolo oyebi te, siko nini okoya malongo kokoyebisa Valente bisika azwami mpe bisika azokendaka studio, kokoyebisa nini mpenza ya motuya? Bon, na minute oyo nana eloko oyebisi ye te, mpo nayebi makambo na ye te. Naye makambo na ye te. So ezalaki ke nayebaki ndenge nini afonctionne to nini na ngai naloba, me ngai nayebi te. Na bandaka koloba mbala moko, naloba nini? Nayebi te, namoni te, nayoki mpe te, mpo nga deya na minute ya mosusu baomona mosusu bamoni te. Me mandarine aa na studio, boyokutanga mpe na studio ti mosusu ye so amoni azoka: "Ah, mandarine, namonaki yo bacourage banini." Me nga sikoyo namoni te, namoni te, donc naa na eloko aloba te. Ok, JM Kalomo, totikele nano temps toyoka vraiment musique nde oyo ye moko awuti oloba, mpe oyo ye moko alobi ke no te, eza nde bagarre boule dans le roi vie na ye moko babi papa griffe nde makambo, donc mobala mwindu. Nde danger pomba, donc nayebi te so naopesa pomba nini na minute oyo. Bagarre boule. Avantage. Nananga avantage te, yaya. Mpo nayoki façon elobeli no. Naloba mabe te, na avantage te. Yo oyebi. Bon, nasiki kaka wana, oloba na avantage, nabomeli yo ndambo. Merci beaucoup, JM Kalombo. Namoni mpe ingénieur aza na nsima, atiela biso na musique, toyoka na lilas oyo ye moko mpenza babi papa griffe abenge ye na nkombo ya mandarine. Nayebi te soki baolia ye mokolo nini. Merci beaucoup na bino nyonso. Ka nde nalobaka mpe nde naoloba lisusu, donc ndenge mpena bosabona na Vérité Universelle TV, babi vérité yango nde makambo. Donc jamais ya nkuku eboya kobima na mposa, jamais omona kaka ya nkuku nde eya na mposa, jamais ya mposa eya na nkuku. Donc ye moko lilasi nde tozoclôture na biso, tokomi na biso na suka mpo toshite. Donc tozomona nde auti obina awa, auti olakisa biso badanse, batala na ye mpena toyeba kaka album ne ndenge aopropose. Nayebi te eza na combien de titre mpe ekobima quand? Yaya, album no ebima quand mpe eza na combien de titre? Mpona minute oyo towana na album te, towana na single. Donc kala te déjà clip ya nzembo oyo deya baozwa yango. Après, donc bazela kaka mwa ndambo, bozela kaka, bosepela. Banzembo ya bi eza, donc boza desi te. Donc eloko ya miso nakoba bino, bozela, bozela no clip ya nzembo oyo, ya chanson oyo na tosala nango playback wana nde kala te bozwa yango. Bozwa yango kala te. Quand titre nango, nkombo nango nini, mpo bato bayebaka déjà ke na nkombo ya nzembo ya Lilas Mandarine yango oyo, mpo bayebaka déjà? Nkombo nango "Ce n'est que le début". Donc "Ce n'est que le début" eza ebandeli yango. "Ce n'est que le début", nkombo nango yango wana. Merci beaucoup, Lila. Toyoki yo ndenge otoloba. Nga na obengo mpe na kombo ya mandarine, taka oye moko bagara bula apesi mpenza papa griffe apesa bino mandarine. Siko ozorepete wapi, bisika nini, jour nini na jour nini? Bon, torepete wana epa Mimi Kumbu na 7e. Bayebi kaka toza wana mardi, vendredi. Donc so boye wana bokuta mandarine. En face à Jésus seul. Oui, eza en face à Jésus seul. Yango wana. Donc bokuta Mandarine ya wana chaque mardi, vendredi, donc naza wana. Merci beaucoup, Mandarine. Toto kona peso mpenza merci lisusu ndenge orépondre mpenza na invitation na biso, kopesa numéro na téléphone na badédicace na bato tout oyo olingaka mpe baoyo balingaka trop, le roi maître John Simon Mokusa Talo na mama Micheline Babi, la patron na Misha Misha. Donc babonne fête no mpe taka oya femme, donc mama 20 kilo notindai namonaki yango. Donc talaka yo badédicace na numéro ya téléphone, oyebaki no ngai abengaka nanga ntina 4, ntina 2 heures, so oza marié, etali. Donc numéro ya téléphone so nayebi, bon, numéro ya téléphone, so babengi yo bazwanga, donc so babengi yo bazwa ngai. Numéro ya téléphone naa nango, numéro ya bureau nakangi yango na motu te, mbasima na pia bango. Merci, badédicace na bato to olingaka mpe baoyo balingaka trop po Papa Griffe. Dédicace ngai liboso nano, donc na pa manager na nga Bulangandu Bagarabu, donc tara ye moto asi Mandarine, donc napesi bambote ebele esika azwami. Nabosani te vieux na nga Shora Mataba na kati ya France kuna. Nabosani te Jacques Omiye, vieux na nga Pichu Mandala na kati ya Kenya kuna. Nabosani te masa na nga Mina Gondi Shera Pembe. Nabosani te masa na nga Torres, yo oyebi. Donc bambote ebele, petit na nga Dodo Joseline. Nabosani mpe te Frank kaka petit oyo azalaka pembeni na ngai. Donc baoyo nabosani, bocomprendre kaka. Donc nalingaka bino tout, donc na baoyo napie, na baoyo napesi te, napesi bino tout bambote. Mais ka cameraman nanga GMK Lombo nde obosani. Ah, GMK, GMK mobali ya mbinga, donc napesi oyo ya bambote ebele, nataka yo, naleli trop. Merci beaucoup na bandeko nyonso tu bosabona na Vérité Universelle TV mpe bozwaka temps na bino kolanda émission kitoko babi Chambre Haute nde makambo. Nabosani te Antonio Barboso na kati ya Suisse. Nabosani lisusu te ye moko Sila Nando, le grand Diogo na kati ya Belgique. Nabosani te Spander na kati ya Suisse lisusu, ye moko lisusu boss de boss John Simao Mokusa Talo wa boya basamba bango banani oyo azalaki bongo na nsima caméra, JMK Lombo babi. Bozela à partir ya 20h mardi, tolekisa image ya Papa Griffe na répétition na ye mpe te, tolekisa lisusu émission tosala na Papa Griffe mardi. Olingi oloba nini? Te, mpo ndeni nakobwaka bato tutaka lojwa bamama, nabosana mama abota Lilas Metro Mandari, donc mama Getride Bokechu, donc babonne fête, babonne fête mama. Donc namoni mpenza oza iso na iso, eh? Oui, bon, nemake te, nayebi kimbongo te, nga mama mongala. Losako. Balekilaka. Olekonza komba. Tout toya bangala kini, bocomprendre kaka. Donc mama nanga vraiment, nabosani te tantine nanga Alpha, sere nanga Bijou Kadia Mamboyo, Janine Jolo, sere nanga Clarisse. Bon, nabosani te bamasa nanga, bamasa boleki ebele, donc boleki ebele. Nabosani te petit nanga Jose na Kauka, donc ya yo yango wana. Merci beaucoup. Nabosani mpe lisusu te Lilesa, rappele nga, donc mama na nga inspectrice Bisala Mabo na kati ya Bandunduville. Bisala Mabo, bisika ozwami, inspectrice moko ya talo, ya malonga, ya valeur. Merci beaucoup na basi nyonso mpe oyo lelo mpenza eza mokolo na bino. Pardon na nga, nabosani Eric Bamba, ingénieur oyo asimbi métro, donc mosa vraiment biloko ya Mandarine elambama ndenge mwa bien. Ingénieur Bamba, Eric Bamba, donc bagros bisous mpe bambote na yo. Merci. Nasukisi na ngai ya motu na nayebi kaka no mardi à partir ya 20h, bozela ye moko Papa Griffe, tokozala na émission na ye, donc eleka à partir ya 20h na Vérité Universelle TV na mokolo ya mardi à partir ya 20h. Ciao.